www.casarima.fr. Bantu badi bankonka wabuchimuru bwani belandanga balamu. Mama oyoza mama moko amoni pasi pendant 15 ans la souffrance a souffert mingi boyino moko boyobi ke mwasi azalaka na poa kaka soki azala libala botibana yango wana mama wana mama amoni 15 ans wana ya souffrance akoti na ndako ya banga banda kwa nzambe papa na ngai mama na ngai il faut que se confier na ba véritable basali ya nzambe. Ceux qui les lancent confient la basse à l'ensemble, il y a sur l'auto, au commun en gambo, au souffrir, au colela. Peut-être va Moussous au coquille, au pot attaque Indoki. Peut-être Moussous au coquille, au bébé, au satali bala. Le lot d'engue, tous au monde à basse à l'ensemble, n'a pas prophète à l'oukouta, n'a pas salé ensemble à l'oukouta, bâton de belé, à tango ya soukaou. Maman ya batouana, à tamboli, papa, au tamboli, à tamboli, à yoko souka, ah, n'a pas bagata maman prophète. La moussali en zam. Ayebisye po bota. Il faut ozwa. Nyeyi ya. Taba. Yan taba. Bien aimé. Koyo kaso mote. Kobe bise longite. Et c'est une histoire vraie. C'est-à-dire. Sœur Nabiso. A quel concours t'en a basé en zambé. Mais lui yoka kir basé le kopé sa. Mais bien aimé. Ça n'en a pas si. Parce que. Oso koye pa na Yesu. Baso pe. Ba yu jete. Ça l'a tâché dans deux jours. Au moment de Moutazo, au Canaïté. Yaka boy Moutazo boy. Mais yoka au bazo pesan de quoi de son moi soyo. Yaka nyeyi yan taba. Donc, Natongo allé après, Namida allé le sauce. N'a pas allé le sauce. Ouais, trois fois, trois. Kire. Kire. Donc, nyeyi koute simba ma belete. Donc, oui. Nyeyango. Eza la na ma belé. Donc, c'est à dire kaka nenge ntaba bimisi yango. Kole lango kaka bon. Atokisite. Akalingite. Donc à la place il y a Bouba, ma belle et à Bato Bali à Kawana. Bouaka Nyeyiwana. Nyeyinde. Ozo Fouba Benza. Ozo Mouta. Elengi Yani. Bandeko. Il y a des aventures. Na, il faut abattre ce pena koko à Masou. Masou Banani. Yaye Mok. Ça dit, oh, en fait, c'est là, nan. Malem. Malem, ben, il y a un peu de temps, il y a un bien. C'est-à-dire, donc, on a besoin de PC qui. Il y a un colis, il y en a comme un nègre, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un C'est-à-dire que vous traquez ma ville ou un bandeau sur le lango, bien un bandeau lié à la mort.
Et bande de cosmos. Motique à moto.
Allez, somoto, somoto, somoto. Dans le place, Seigneur, sur Télémi. Et son moto. Puissant, Seigneur, sur pas démon. Et son moto. Il n'y a pas sirène, il y a maille. Yonso, il y a pas de science au guilt. Ah. Attendez, non. Tu peux te gagner. Pèse, yonso, moto. Allez, yo, comment on en est? Comment on en est? Allez, somoto, somoto, somoto. Allez, comment on en est? Comment on en est? Combo nanan. Nani? O solo balelo. O solo balelo. Tu aussi calo. Combo nanan. Ah, combo nanan. O sanan. O sou tu nanga poin. Ngai na samu sale na zambe na sotu na polo belangai. Ale o sanan. Ah, o sanan. Combo na yon nan. Combo nanan. O kolo balelo. Ale somoto. Ale bon somoto. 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 Ale somoto. Somoto, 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 au nom de ceci, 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 somoto, mette la sabbe, et délivre-yo, au nom de ceci. Allez, combo nanan, au salan. Robert Pierre, Osanani. Yo Osanani. Lucifer. Lucifer. Okotia onengenin. Okotia onengenin. Ozo kangelanga. Yo na zo kangela yo. Oso le Robert Pierre. Na kombo na Yesu Kristo. Okotia onengenin. Robert Pierre. Awa ezanda kona yote. Awa ezanda kona yote. Le loso tumbama. Oye bake zamba zanzambe oza nani okoti ndenge nini awo bebe biso okoti ndenge nini nalanda ki mutunga hein nalanda ki mutunga osali nini nalanda ki mutunga ye olandi mutuna wo zela nini ozwa ki po okota akota ki na toilette de place na toilette place na eko munai. On m'a dit la toilette. Ah. C'était Anenin. Anenin. Place Nin. Tu n'as pas de nini à côté. La toilette est bien. Il y a Awa. Il y a Awa. Il y a Kuti. Il y a Kenda Kobaluka. Il y a la toilette. Il y a Sika Moussala Nini Yosalaka la toilette. C'est la direction. Direction. Donc, ce que vous avez dit, na mwana ka batu mususu ba umela kana toilette mimi. Bino musala na bino ka bo vande la batu na toilette. Nga na vande mutu na toilette ti. Hein? Me na toilette o bana oluka nini? Na lokola mutu na za mutu nanga na monde na biso de na yaki ko ko ibise ya kota wa tabima. Ah, yo kenda ki ko lobele na toilette ke abima. Me abimite. Ska soni ya nani? À santé, mais ndengini na poti na monde wana makamuni na sala ezala ki nini problème ezala ki nini mbiso to koki ko lobela yete ye moko ko loba na ko loba ke Satan as a grand maître, un grand tentateur, il met tout en œuvre pour nous séparer nous de Jésus. Gaïn a gagné qui nous tue, qui n'a monde est mystique. La côte qui n'a monde doit na, mais avec temps la côte qui tient, mais je me suis retrouvé à l'âge de 15 ans. Oui oui. Na à l'âge de 15 ans, et là qui dégaine. C'est un jour, mon père à moi avait dit singa na, là ça m'a nous a nous a, avec le père, la vie qu'on a qu'elle déclin. Je suis parti, arrivé là-bas, il me dit que il faut que tu sois comme moi. Mandelini. La UFC qui est là, c'est la loi de Mandelini. Il me dit que je vais te donner, tu vas faire de la prostituée avec les galas. Dans la banque, la loi de Mandelini. Wana makamba le salama ki awa na Kinshasa ou bien province kusus. Te na Lubumbashi. Na Lubumbashi. Wana Kinshasa na gana deux ans et demi. Alors il faut na sal. Na logi
comme ça moi-même je vais commencer et toi tu vas faire la fille. Il y a C'est juste pas que pour un autre et cause à l'outil et pas moi, mon passé sans à celle à la qui si à celle qui s'en déni à celle à qui si à base en fait et si ma qui n'a pas pété qui si à base à pèse à qui on dit à pèse à moulangi mon corps et zana l'icassa à bissina n'a pas qui boit comme la toilette basé au air. Tango kena toilette pour nous voir comme l'angane, le bon nino conseil, la guinata, au monagina toilette. La monaki logo taïbis en fait, batumi baliba n'a pas vu mélanga, ben abomba miyam, bibazamiko se ou. Pas pigment, ben n'a pas vu n'a pas ça là, les magamunions se collent quand même. Abima qui pété, les jours suivants en accueil, bisaye en haut. Ça dira, y'a pisso que tango koboaka, a pisso moulangi, a tiona litit na katia moulangi. Mais je suis en train de me faire un peu de temps. Mais
asa ki on pe simbite ma mandeka o singa mbambu kenda ko baka pena mai e simba ki pete skuta ando singa singa mbambu ngo namoni ki e simba te se continue bongo sa mabe e loko ni ni yo banda ko pe se po na sale bi loko ando pe se mbongo skuta ngo so continue ka o singa mbambu o tandis ki makamoni o sale simba te ba ki ten chaka to chaka en terme donc to tika si vous passez pas les bons mots peut-être à eux tu ne l'as pas vu le quoi non ce que tant que au combat qui est le bon ma ce que au combat qui n'est ni à la peine on s'est retrouvé caca pour un demi et bapé t'es on s'est retrouvé caca on a coco n'a pas mon coin de bâtir en gars à la position sur tito comme à vous menor mais c'est quand j'avais pour n'allez pas la bande de l'eau tata va sacher on a balabas la maison baby qui s'en le but que yo vas avec tam solo ngol le bilamba est-ce que ya solo yo banda ko ngol le bilamba banda pe ko bete ba to solo ngol ko kende ba kanga yo pe na singa est-ce que ya solo o sale kana kata singa e pona singa za na kata singa za pe na kata singa ba kanga chen me yo na ko mi libo na ko motambola bien me ko ko ye bisa ba tundenge ni nana sambele la kio da sambele nga ba me maki nga za na maboko ba intercesseur. Je vous remercie, Mingipe, Papa Félix Moujiba. Je vous remercie. Est-ce que vous avez maintenant vous avez dit que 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 vous ce que vous avez fait, c'est que vous avez fait la place de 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 la. Je vous remercie pour votre effort sur la salle pour que vous ayez un peu de temps. Merci beaucoup pour votre temps. Je suis là pour vous dire que vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de. Et c'est bon. Tant que bandi kobela to memaki awa mbala liboso to enaye basambeleli to kei ndega zokaki na lina tant que zaki kobela liboma na yewana abandi kobela liboma akweyaki azokaki na mutu fallait to memaye na hôpital hôpital to kei na hôpital na kozonga na biso to memiye lisusa wate to kei pa msusu po bazaki ko sambeleli na ebi et ça église te mutu moko prophète moko azaki posambela ye asambela pendant 4 jours to monique ye ko baptisa ko baptisa mama kasi siko te memie ce soir babandi ko bon ko bon de la pona ye po azalaki ya liboma liboma o liboma ko lo liboma makasi vraiment azaki ko sala ba geste ko ko telema ko longola bilamba azalaki vraiment mabe. Si koto e na yawa basambele liye na moni koma na e bien azolo ba bien azotambola bien azoli ya bien na moni mkono moko basambele peye changement ya monene apre azongi ake lususu azongi lususu ezaki lususu ni bon nga bas awa basambele la kie bazongi sa kie na ndako apre quelques jours abimaki akendaki je ne sais où et bazonga ki place akendaki wana azongi boye un jour deux jours après azongi susu na libo mama kasi azaki ako se retrouver susu te pe ni susu na yawa ti lelo azawa mais aza bien déjà donc ti humble serviteur de Dieu prophète Feli ayambi biso na esengo a sengi biso kaka patience alobi na makambo ya Nzambe. Bazala ka presete Nzambe akosala soyez patient biso peto yo kakiye tozala ki patient yango tomoni resultat mwana komi bien Nzambe ya noli
Bola buna ngaite mawana yowe Oye bina ngaite loboko na yo Boka sina ngaite nguyana yo ya ya ye Obune linga bituma na koka kitege Mapelise linga moto molungwe boma bango Katina moto bikisinga mobimba Osili singa bohumbu yomo sikoli nangai Yosali nzela malamu nalandae Moli nekwe langaite na bomo inanga Liboso na yo esengo na motema Na koko kanisa yo na nanye Zambo za malamwe, zambo za malamwe yeah. Bola muna ngaite mawana yowe Oye bina ngaite loboko na yo Boka sina ngaite nguyana yogo Obune linga bituma na koka kite ya ya ye Papelise linga moto molungwe boma bango Katina moto bikisinga mobimba Osili singa bohumbu yomo sikoli nangai Yo zali nzela malamu nalanda Moli nekwe langaite na bomo inanga Liboso na yo esengo na motema Na koko kanisa yo na nanye Zambo za malamwe Aiko bwe mabwangu ni ole kwako Aiko akili yangu ni kwa mkono wako Aiko nguvu yangu ni kwa ushindi wako Umenikombania ugomvi sikuweze Ndani ya moto umenitosha Umeniokoa utumwa mokozi wango Uko balabala mzuri mie nifate Giza isi ninginie maisha yango Bele ya kobwana fura moyonie Mungu ni mwema Oh Mungu ni mwema Mungu ni mwema Eh Mungu ni mwema Mungu ni mwema Eh Mungu ni mwema sana Mungu ni mwema Na bomo inanga Tout va bien Na libala nanga yo Tout va bien Kimbwa kanabwanyi luselwa nzambi Kimbwa kumanya kwanyi meme uchanza chanzambi Kimbwa makanda anyi mbukola bwa nzambi wa moyo Mundu ila mvita imwa nchi nkumbana nasha Bakante meshila kapya bakafwani longa lwa kapya ye Muchikutucha kapya udimuchi muna moyo wanyi Monju wabuika wako luanyi musungidi Yes We udishila mwakane wame makulonda Bidi makai kulukidi membeo mumoyo wanyi Kumpala kweba isanka munda ntenta Zambi mulenge lanu mkwewe Zambi mulenge lanu mkwewe Yepo chinchingalomba Chinchingalomba nsambye chinchingalomba Chinganyishingalomba nsambi wanyi chinchingalomba Lunga nyini meshi nsambye chinchingalomba Chini chitamba lunga nyini meshi Papa umva kulumbi Yepo chinchingalomba Chinyi chingalomba nsambye chinyi chingalomba Chinganyi chingalomba meme chinyi chingalomba Lunga nyini meshi nsambye chinyi chingalomba Chini chitamba lunga nyini meshi Zambi wanyu umva kulumbe
Voilà du tout. Alala Kapongi. Il dit à Geyazi. Ayebisi Geyazi Mosali na ye. Yo ya belongoza kasi ya Mosali sa. Tango zoye soyo zo mensaye. Ye ya kopi mse nyonso. Oye motema nesimba pona likambo na yo. Pona kwa ebiso likambo. Ona zo ebiso lelo. Son serviteur appelle cette sinamite. Pigile muka chao. Benga Siwan. Geyazi l'appela. Et elle se présenta devant lui. Et Élisée dit à Geyazi, dis-lui, voici, tu nous as montré tous ces empressements. Que peut-on faire pour toi? Tini. Si quoi toi faut-il parler pour toi au roi, au chef de l'armée? Elle répondit, j'habite au milieu de mon peuple. Et il dit, que faire pour elle? Yazi répondit, mais elle n'a point de fils. Azana moi et son mari est vieux. Et il dit, appelle-la. Geyazi l'appela. Elle se présenta à la porte. Élisée lui dit, à cette même époque, l'année prochaine, tu embrasseras un fils. Tu es un peu plus loin. Et elle dit, non mon Seigneur, homme de Dieu, ne trompe pas ta servante. Cette femme devint enceinte. Et elle enfanta un fils à la même époque. Et l'année suivante, comme Élisée lui avait dit, l'enfant grandit. Et un jour qu'il était allé trouver son père vers les moissonneurs. Faut-il
ferma la porte sur lui et sortit. Il y a un gangue qui a été dit. Elle appela son mari et dit. Un des serviteurs et une des ânesses. Je vais aller à Nat vers l'homme de Dieu. Et je reviendrai. Elle dit, pourquoi veux-tu aller aujourd'hui vers lui? Elle répondit, tout va bien. Puis elle fit sceller la naisse et elle dit à son serviteur, mène et pars. Ne m'arrête pas en route sans que je te le dise. Elle partit donc et se rendit vers l'homme de Dieu sur la montagne du Carmel. L'homme de Dieu l'ayant aperçu de loin, dit à Gehazi, son serviteur, voici cette Sunamite. Maintenant cours donc à sa rencontre. Es-tu lui? Te portes-tu bien? Ton mari et ton enfant. Elle répondit bien. Et dès qu'elle fut arrivée auprès de l'homme de Dieu sur la montagne, elle embrassa ses pieds. Jésus s'approcha pour la repousser. Mais l'homme de Dieu dit, laisse-la, car son âme est dans l'amertume. Et l'Éternel me l'a cachée. Il ne me l'a point fait connaître. Alors elle dit, ai-je demandé un fils à mon serviteur? N'ai-je pas dit,
ne me trompe pas. Si yo mona ki na moi. Papa tuya. Elise dit ta guerre. Saint terrain. Prends mon bateau dans ta main. Si tu rencontres quelqu'un, ne le salue pas. Si quelqu'un te salue, ne lui réponds pas. Tu mettras mon bâton sur le visage de l'enfant. Et la mère de l'enfant dit, l'Éternel est vivant et ton âme est vivante. Je ne te quitterai point. Et il se leva et la suivit. Géasi les a fait devancer. Et il avait mis les bâtons sur le visage de l'enfant, mais il n'y voit ni signe d'intention. Il s'en retourna. Il s'en retourna à la rencontre d'Élisée et lui apporta la chose en disant, l'enfant ne s'est pas réveillé. Lorsque Élisée arriva dans la maison, voici, l'enfant était mort. Couché sur son lit. Et Élisée entra et ferma la porte. Et il pria l'Éternel. Il monta et se coucha sur l'enfant. Il mit sa bouche sur sa bouche. Mbebo na mbebo. Maboko na maboko. Mbuzu na mbuzu. Makolo likola makolo mbuzu. Ye akai ko chama tepele kolo mwana. Mwana zola mukate. Elisa zongi na nusi. Utangila kapiti. Atali lisusu. Utangila kapiti. Ye abibaki lisusu. Sesye sur sesye. Seme sur seme. Il s'étendit sur lui. Et la chair de l'enfant se réchauffa. Elisa s'éloigna. Allah ça et là. Par la maison. Puis il remonta et s'étendit sur l'enfant. Et l'enfant étourna cette fois et il ouvrit les yeux. Élisée appela Géasi et dit, appelle cette Sunamite. Géasi l'appela. Et elle vint vers Élisée qui dit, prends ton fils. Amen. Le loco samana bamboy.
Va réagir.
bomo ya bana na ki na tongo o yana likambo o sana pasi o sana pasi o sana biso biso na yo sili sesi bari batete ensemble basome kansambe ba Zamba basome kaza nsamba kufatwe. Mema feli njini nzambi. Ngai feli na sana nsambi. Uji mumbisha kupafwa. Oya biki singa na bawe. Bukole ya lelo. Nasa wa uji mwabeo. Ateza kache bisika. Ikala nzambi ya mupenga nani. Saki nsamba na bawe. Lelo hendo mupenga nebo. Lelo pe abo ina yu. Wewe ita mame na wapengi nebo mutina da yesu. Seko yobi ya mena abo ina ana tongo lelo. Nino yo sali nizambiti. Mijimu ya luso dumwezi. Masala mausali. Utu file jim. Opesa kamboko na zon. Utu jise bene mudumu banzani. Olesa kabasani na zon. Urambulu sabana banshia. Osunga kabano tike. Uwe sabaka jibakam. Opesa kabasani wakufila mbani. Nini chini mwana yaba mwufuwe na chini. Mwana yo akufeli nini. Pumu ni mwana ni ulo kudi nzambi. Loko na zon mwana wuzi pa na zon. Na tongo. Jika amba ni mwane bao. Nazaba te mwana na yuwa. Tuni tumula ajila. Bisoto zola ni mwana. Aya yote. Wewe Oya yote. Mama bantu mususu. Wewe ya yote. Misala na yote. Bana na yote. Santa na yote. Bana na yote. Kuluba wewe na yote. Kisabari rima ni uparo kwa badishia Sesi. Beta malolo makasi. Beta malolo lokala malongi. Lelo nsambi nangai Ujuu kondoha Ya asoki Baloka bini mwakwele jisamu Bayesu mwabachabu kono zamba sabi kisiu Zamba kajene tukwense na mwadutu Mwakone kosa loli kambo chwe Zambi rumumana kukondo wawo Zambu asabi kisiu wawo Asabi kisiu Jifu jibwele munda mwepu Zeme koti kasinu O menasa da fortema O ete o ma menasa da fortema Jame Te Jifu chenza wani zambi ya kweshe mwanaji Wesa gete zamba peso mwana Mungu ni muhinga naga bini kuti zambi yao C'est pas ensemble. Zambi wani même. Zambo yangai. Akota na likamona yo. Akonfondre bene lukuna pepe. Ye akonfondre bene chanda. Akonfondre bangona pepe. Akonfondre bene mohong. Akonfondre bene mashimbo. Akonfondre bato wa mashi. Akonfondre bene bile ngwele. Akonfondre bene mpo. Akonfondre bene mpo. Akonfondre bene mpo. Onode. Jesus. Kiku confirme. Nazo sukisela yo. Wani muji ndemu. Ete na tongo wa. Wana usamba tu. Yo kobele te. Wani muka jimwana mufa. Pote mwana si mwana kufaki. Kutuwa mwana tuva. Bien. Alobi nyose zali malamu. Eske kwenye kumuntudu itaba amena mui mpani. Ezana mutoyo akoli mamani moko ya malamu te. Kakwenye kumuntudu amena tuva bien witaba amena mui mpani. Ezana mutako laba tuva bien. Alobi amena bien te. Aba kisi susu ya songi songi Chiu chwe zati Oyo zo sala wani Ani uchenza ni kitabushi Tango zo sala wana kondimu Walu bene chanda babanyi mba kukwati Pomba ndo kibabete bakangiyo Kani niba kutangina babanyi wewa mba nitufa pye Tango bazote babanyi josu lobete tufa pye Uchula kutila ala ninsala mba nitufa pye Uchula ala nsala wabete nyose zama ala Nitu kwa lete bandada mkanka hapo Yango ezoti na confusion na kana bango Jika bako kumuturu mba nitufa Mutubo kalo batufa Kikaba kumuturu wamba ni jitabuja ni confiance ni nzambi wani Nazalu kamuturu wala kondi manali likia Nazalu kamuturu wala kondi manali kepa nazame Tufa Njikuwa mbile ni Nazami sote Uji wamba Bengo zala bani Nefimu nena mukanka jabulu Eze sonye bela na kasi na munguna Nefimu nena mukanka bena chanda Nakaya bela bandoki Nefimu nena mukanka bena mashimu Eze sonye na kana bango Nefimu nena mukanka bena bila wema na mungu Eze sonye na pato bango na Yeah Wewe uju kuyuko mprandre to Ya mutozo sosolate Bariba kuchimuna Bakolonga yo Muka shudu wame ni tuva Pye Mwese zoloba tuva Uju usamu Ozambele Kajuwe kwenye amba ni chene usama tu Mwete na zombele te Kuchimu muka shumu amba ni jitabuji Zete mwese loba nakonima Amba ni mwana uju ufa kingu wanyi to Loba mwana kufi azaya gate Makutatimanyi yanga kinganyi to Bongo maboto leza yanga ite Na shamba kuyeta mukambela Tufa Yeah Atabe babenganyo nangambela Tufa Yeah Omone zotika na kati ya kidiba
Ponano sa solité. Où tu raisonnes mon bopan. Yozo kalisa makasi. Ah tout va bien. Pona tout va bien. Ba quoi c'est la messe. Ba si qui si basa na yo. Talente messe ba si qui si basa tout aussi. Kasi pona messe na yo. Tout va. Bon ensemble.
Nani oyo anatielo mwana Uduka bani we ufwa nganyi Nana lingete yo kufa Udumu kwa tepiume beba nganyi Nana kangibo mwengona yo Udumu kwa tebane beba nganyi Nani wa kangibana na yo Kima kajeba ujinaji nganyi Yibala na yo nana angwa sana nganyi Visa ni pasipor ujinenda nganyi Visa na pasipor nana sana nganyi Udushingani we ukenga nganyi Nani asalete yo mwana pasi Udushingani we ufwa nganyi Nana lingete yo kufa Ela chasa kolo Chalo bako nikolo Amane sabi wani Loba sambe langai Uji mwitapa Oya nandimeli Uji ngeza la mujimu Ona za sale la musala Jitu kujalelu Mukolo ya lelo Njimula kupala kweba Na yali basona yo Ngulomba Na za senga yo Kwa mwana nyujumufa Pwana na mwana ngeza kukufa Mwana za pasi wa zali bosona yu Mwana mbo alu kujukumpa na kwebaku Mwana zali kambo zali bosona yu Esa uru mwana mbo alu kujukumpa na kwebaku Osama zali kambo zali bosona yu Zambi wani Zambi nangai Zambi wani Zambi nangai Njimula kumpa na kweba Na yeli bosona yu Mwana nyumufwa Mwana ngai ya kufi Mwana nyumufwa Mwana nangai ya kufi Kani mwudi mwumanya Kasilokana yebi Kwani wewe nsambi Eta ya nsambi Uchi jikoku Osali Uchi jiweza Uzaka chako sala Nipene mtu mpeba Naba sali na yo Piti na kunzambi Kwa zana nsambi Ya prophet feli Ya mosakoli feli Jumusa lelo Naligile lo Chasa cheba Lobo kona yo Chintenga Esima gani Chisukula Esokula gani Chipikula Epikula gani Chisungila Ebikisa gani Kunyoji Na bidelole ya bandeki Na bidelole ya bandeki Ya bata soloka Ya bata majibu Ya bata majibu Ya bata sama Ya bata mkono Mitu kujalelu Mkono ya lelo Tunangatabu kwa kashi Nazo za makoki Ya pima hina Ya kotele mela Muya nyansa Ya jabulu Ya bata mamu Wete li sana ngai Mitu makabia Nazo tina mato Mkabu Nakana bango Jesse Onode Jesse Ela biansa kulu. Chama boko likolo. Songo le mamu kwa buji khanyi manyako. Elenge mbali moko asana simananga yao. Ujini tu maneta. Asana maba manet, linet. Ah, luaku. Yakabui. Ikala mwi manakulu. Zala ya kote malikulu. Jinkwa mbile ni wemu ikale jispoze lelu zambi juu kwenze la bwalu. Nalabi soki o simba mile lo nsamba kwa salu olikamu. Biti zambi mungambile lupi mwana lelu. Oyo nsamba ebi singa okomona gole lu. Frere ikale mwite lukasa. Ndekole kana lombangu. Ukatu mwule mwabe wanyi. Oya kutu nana yati. Ukatu mwumu mwana koku. Oso mwana ngayi nanute. Uju mwumanya kwanyi. Oyebi ngayi nanute. Kaji nzambi mwukumanyi. Kasi nsamba zo yiba yu. Songo lomeru. Elenge mbali oyu. Mutu munena. Asamo tomonene. Uchota chabu. Nalibota na bango. Mutoto fumuha tuka. Mozoto ebimaki. Uchota chabu. Nalibota na bango. Yabu luwa mupundu. Kada pemba mbundisie. Uchikara mwana muteketa. Asakina mwana mkie. Mameni songo lomeru. Abelenge mbali oyu. Wachibu chambaji sanga ja frang. Pona wetaleke esewe ya maso. Kwa kukenga Ye akwake komona pasi ya mosolote Zambi amemonisa kima kasi Na mopansi na ye Asimi mbongo Amona mbongo Asakana na mbongo Tanto zolo bao Kada pe masimbe loboku Bakoti na mosolo Na moni bakeko zango epa puku Puku ya mwasi Puku ya mwasi Akena mbongo Mchimanyishinu Lokola lembo Chapo alwepo Yali kamboy Zambi dunga ambile ni Zamba zambi sangai Nutaza lwepa Ndoku na yo Nduta takaj Yango bakeba baby siyango Obu bato ndondo mchota chabu Basa yake makita na Bosangali na bango Chiti yeya Na libota yo sali Akiba kakasaji muka jiumoto Pwete na kata libala oba la mwasi mokote Utumutu utumuikala Mweze la lusa Yemu kwa tema kuta Utumvo bianze bisalakana Azamu chumoko Basale langolu Soki azima salo Azoka mamboko nezo nikana Ajutula makuta Ashika lunga nyelushisha kulua Kaka soki adepase mbongo nyoso Nema yele zongi Me yemu hangi la frang
soki asangi bosolo utuwele menji biko akani sakamingi bomuje mpinjeo neti sa ipi kebele basanga de kala kabedi nsubu akulala to bango bazo sepeli susu ye aza so na ndako akolala te zambi udunga bilene zamba bisinga ete ndabu achota chabu na kasa li bata na bango mululufu tala ete bawangisiliwa bantu bafobi kola batu bakufi mingi ye ya kabedi mwabeu ye pende nga sabwe akumu wa kufete 2014 tu auko kaki kufete pona ne ya 2015 sante eu zoto yu kingwenda to esaya yete chapulu mututa chingoma chinena wafubali mana kubanga bwani I hate the problem wa paralizi kumukolu umwehela ni jiboku mekushi ya sinyi kabidi ya nyima mubanga kumusamu meyeti wele mesini emoraiti kingemoraiti kada pemba sa peta kemu nuki pwete bakende ko paralize na lokolo na loboko kulokola sinyo yo mukongesa le pasi yazo kani sete eza emoraiti kati eza yagute zambi utunga bileni zamba zambi sangate jitu kujalelo mukolo ya lelo muto ndofu muto na makitoba chap uchata chap na libata na bango wapopaso bwane bakutu mamuchi suku aye kote ya ma frontier bati nena zamba akende kote ya ba frontier Puis où est-ce qu'il a nos frontières? Bon manaye est-ce la kaka kuna la frontière? Afui la nos frontières. Yé akufe la kaka kuna. Batu ma bana baka chichile na ikumpa la kwe. Batu di bana basi bala mine libosona yé. Toni pa sida. Tina ba oya sida. Bolu kaji mwana batanga la chichi baka ja kumpa. Baya batanga la chichi beach. Zambi junga mbele mu bwalo ep. Mundo ndo vumu to abwa tatu ep. Baba sa tatu ep anulela. Me kaikaji ni mukaji wumoto. Ni nwenu kabijibana ni munu jipinge mwabeu na chamusuka web tavaso ni wewe ukwata zambi to bavupa kusakila kakesa kesi kwa kabwele tone muzu ya mang kati anji ntangile mwanje luweba mwikala ubrie bikol zambi junga bile muchiji chiteka kumpala kwepo kimba kukumbana to kibolo kai we mulota chilota chonso chitulota chitwanu chikumbana walu we mwambile mutu bujano bwenzeka me problema wani bantu bakwa kaba tuba kuita bato bali bamba ni uchini bwanga Waluji muteta mkwata kubuloji Bwa kukuja kaba iba kuja to Bajaba keba kuja Tajiku iba iba kumbaro wa kukumina to Chilumbu chitikoku nchini Walu wewa uji mtu jini mashima kole Masha tatueba Angambo wa tatueba kabiji Bungi sakete Libaya liboso ebeba Yamiba lepe e panzana Eloko moko eba salaki angope Eza la na papa na bido Lukola mu Mwolema na yo Eza na anji na nsambo za kuyanyos Yango makambo mozobo gisa Ezo kwa kisabate Oza Chena mkumanya to Anga takulu Bon Malu onso jibamba Njimu amanya Avwa jinkumkumbe Jimankumbe na to Walwa nzambi Uji Onso Chena ni komantere ya kwela Ya kwamba ya buni to Nazaba komantere ya kwela Chena makambo nyoso balubi Eza ya sora Jitukujalelo mukolo yalelo tudituka kuhikulo kumusoko akananga tuzo pikolo yo na mboko ya kananga rumaye musoko akananga obi na mboko ya kananga kikutu yaya ndebisika tosokeni moko kunyenga wewe pona ko boto la yo angile kumpa loko ali bosoko na kulele kwepo ko boto na yo Na ulela mahasa malonda ngani. Okobota mapasa ezolanda na. Waluji mwana bakupikila shambu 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 menjili satu. Pona mwani bazo bengo papa mapasa mbala misatu. Meka jubu wabi umabiebo. Kasi pona mwambengo. Mwesulu sengalu akananga. Eza na mwapanzi ya kananga. Maya munga amba. Na mayu oya mungamba Bukola wanvita Bokasi oya bitumba Ujinabu ujututana bankomu Anukumuntu jini biyama mumabe Obeta kabatu makofi lukolo zana mabende na mabuko Ujini mushobu wajikema Yo ozana pivo moko wako saganati Rumwanza kumuntu mwele milonda. Ozalo kola mutuma ba chama bende. Ele biansa bia papi kulu. Chama mboku na wana likulu.
Maman banda ko tambola bien te. Mais awa tozolo ba gloire à Dieu. Balongoli li bende oyo zalaki na lokolo. Maman ndenga azaboye aza bien sans li bende. Ko banda ko mona zo tambola na mabaya le loza na mabaya te. Oh yes. Mais ba oyo ba yebi maman oyo te. Ba ko ki ko sakana na personnalité na ye. Ngai mopimba na moni mama oyi. Mama ndenga zaboye azalaki ancien député national 2006. Nga na monaki mama oyi photo na ye na président. Metango okoki ko bande pembeni na yo, okoki ko neglige ko mona ye lokolo mutupamba. Oko kiko nyata ye na makolo. Mais sans koyeba ke azalaki quelqu'un. Po neglige moninga te. Considere po moninga. Sokondi mi amene zamba zo salela yo. Mama oko kiko zo. Fokola matoyi na yo. Nazana message propre po na yo. Nande ko na yo wana. Lokola soko zolala la muka yokangai eza pona yo inikipma pona yo Zambe alobeli biso tango toyoki nani yandeko na biso na ke na ndako Zamba alobeli ngai ayebisinga ke yebisa bandeko na yo ya moto banda lobi lobi eza samedi tango kokostala misala na bino me dimanche Yebisan de konayo. Oya yoka kate ayoka nan. 7h30 toza la nano. Ya dimanche. Ngai soki na koya okomona ngana sima wana. Soki tobi mikata pa bisonyoso na bino tokokota na permanence. Poto sambele la bino. Kolekela na message oyo tozwi. Nzamba zoye biso biso ke ezana ba elima epimi. Pona ko banda ko deranger ba to moto. Boko banda ko mona wana basi. Ba mususu ba kolimo kaka boyi. Ba koyeba esika ba zokende te. Ba mususu ba ko mona kaka ba moto ezolimo okoyeba esika ezokende te. Mopepe wana okoyoka yango kala mingi te. Tango zoyoka te. Mais okoyoka okoya papa Félix sambela pona ndeko wana to kosambela te moma yankoyo tanga yana litoyi yebisa ye balopi yaka me boyoka makambo oye salemeli ndeko na bino pese micro ndi ngakula chilongo chile chingenzekela munjila ni moto na lingina lo balikambo esalemiga na nzela na moto Kumwambula muntu mumbuka nenda kote wa bumbu bakulokumushia kote wa rompwe kimbwanza hanyi fikani muntu mwabau mushia ngadi ngangata njila bwakulo kote wa rompwe kambela papa mu kwabudungi magisha mwabani ngambula wonshia kote wa victoire fa eklisa wa katolika nazimo tomoko na kena tikie na kozongo na ngapona ya boye na rompwe kambela Aki mutumoko ayete na meme na moto na kekotike na kenesi ya katolike. Entre 18h à 19h. Isaki na ngonga 18h na katikati na ngonga 19h. Hani ngambula papa otulonenda mpita rond point victoire. Et manga papa wana toye na ye toliki rond point ya victoire. Nga mwambili bwane mbumu de kumpala kuikala mbutiage barulage abaribwaka yakangwa ta kumpala wambi ni to. Nda kumwaba mema kabena bwa kukuimagisha hani mubanda kumototo bonso baribima na mwaba mbamanyi na ebisiete
tolo kanzina musako kende pamba teli boso amudiaje sa ba roulage bazako na bakoka nganga le biete et lokona ngai bakoka ngote ba roulage jonyo smazo na ba yibingai hanyi fika nenda mwabu roulage aba to hangi de quoi et koma ke biso bise ba roulage bazaki bazange biso na litama hanyi ngomboka mwaba pit taxi mfika kumpla chena mwe deja mototo moto vano tango na kendaki liboso bisika likameza laki na leki yango na telemisaki moto te kasi moto ezakika kokende kadi hanyi mwebeje bwane papa nyetu kari bafika mu Victoire ningushi ya muni vokai wangambi nito tuyano kumpala kwako onshi na abisi papa kasi yango tokoti na Victoire na kotiko na wanga tawa ni abisi ya kendeka liboso kuna Anya alojelaka bilo kongwa chena mufa papa munganda monato Nazomsele susu mutuno wana na moni papa wana ayano lingali susu ti Nga mwaloji dilo kongwa plus de 4 fois chena mufa munganda monato Nazomsele mutuno wana plus ya mbalamine ye azozomsela ngaye yanote Anya fika eglise wa katolik ndimumva ku moto kutuka ku chimuntu to Na komi na kisa katolik nazoyoka na moto Eza pamba moto za soli kolote. Hanyo ngumva kidonga arimwela muri boku musango mwelo ngumva mbili ngufayile. Taona yo ki kido e komi pepe na maboko mbala mako na yo ki kura na nzoto na ngai. Ni magija moto ntangila ha. Na teni misi moto na tana sima na zo mwona moto ti. Moko kudi mwona moto chena mwona. Mema kupingana. Na luke li susu te na zongi si moto mba mako na zongi. Bapu. Iku mwona. De la kendaï papa Félix Nathalie Sélicamboa. Est-ce que Bozolanda Oyondo Kwazoloba? Ce qui est Oyokate, Okoyokana retard. Yepisan de Konayo. Toling Yona Moto Nayo. Dimanche 7h30, Eko Kelayo. Tcha Moto Nayo. Et puis, si vous avez une moto, vous avez une moto. Ça, c'est le signe. Vous avez une moto. Vous avez une moto. Vous avez une moto. Vous avez une intercession. Vous avez une moto. Tant que vous avez une moto, vous avez une moto. Tant que vous avez une moto, vous avez une moto. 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 Est-ce que vous avez une bien? Est-ce que vous avez une bien? Yepisande kona yo yo mama ozawa mobali na yo atikali moma yangwana yako yepisaye soko yepisiyete etali bisote soki toyoki oyeke papa Felisa mbele pone toko sambela te wana na zo yepiso hapa moma yango kendo yepisaye deja ba elima bazai pele bazala kacha kotorte donc monde de ténèbres mobimbo et qui tu pone kotortire batomoto yes sir. Matoi na yo ifongwa ba bien. Tango tozolo pa ozana moto yaka. Moto na yo awo. Yo pe mopimba awo. Na mwasi na yo na bana na yo. Amen eh? Amen. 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 Okay, frère, ende sima kuna ba sambele pona yo. Yo sozana ngozana 500. Ya ko pe 500. Ya kope sans abe Bola buna ngaite mawana yowe Oye bina ngaite loboko na yo Boka sina ngaite nguyana yo ya yaye Obunde linga bituma na koka kitege Bapelise linga moto molumwe boma bango Katina moto bikisinga mobimba Osili singa bohumbu yomo sikoli nangai Yozali nzela malamu nalandae Moli lekwe langaite na bomo inanga Liboso na yo esengo na motema Na koko kanisa yo na nanye Zambo za malamwe Zambo za malamwe Ola muna ngaite mawana yowe Oye bina ngaite loboko na yo
okasi na ngaite nguya na yoro obunelinga bituma na kokakite ayaye papeliselinga moto molungwe boma bango kati na moto bikisinga mobimba osilisinga bohumbu yo mosikoli na ngai yo zali nzela malamu na landa Moline kwe langaite na bomo inanga Liboso na yo esengo na motema Na koko kanisa yo na nanye Zambo za malamwe Aiko bwe mabwangu ni ole kwako Aiko akili yangu ni kwa mkono wako Aiko nguvu yangu ni kwa ushindi wako Umenikombania ugomvi sikuweze Ndani ya moto umenitosha Umeniokoa utumwa mokozi wangu Uko balabala mzuri mie nifate Giza isiningilie maisha yangu Mbele yako Bwana Fura moyoniye Mungu ni mwema Oh Mungu ni mwema Mungu ni mwema Eh Mungu ni mwema Mungu ni mwema Eh Mungu ni mwema sana Mungu ni mwema Eh Abo moyinanga Tout va bien Na libala nanga yo Tout va bien Kimbwa kanabwa nyi luselwa nzambi Kimbwa kumanya kwa nyi meme uchanza chanzambi Kimbwa makanda anyi mbukola bwa nzambi wa moyo Mundu ila mvita imwa nchi nkumbana na nsha Bakante meshila kapya bakafani longa lwa kapya e Muchikutu cha kapya udimuchi muna moyo wanyi Monju wabuika wakolu wanyi musungidi Yes We udishila mwakane wame makulonda Bidi makai kulukidi membeo mumoyo wanyi Kumpala kweba disa kamunda ntenta Zambi mulenge lanu kwewe Zambi mulenge lanu kwewe Yepo chinchingalomba nzambi chinchingalomba chinganyishingalomba nzambi wanyichinchingalomba lunganyini meshi nzambi chinchingalomba chini chitamba lunganyini meshi papa umva kulumbi Yepo chinchingalomba Chinyichingalomba nzambye chinyichingalomba Chinganyichingalomba nene chinyichingalomba Lunganyini meshi nzambye chinyichingalomba Chinyichitamba lunganyini meshi Zambye wanyu umva kulumbe Yepo wanyu weyo Wanwe mumu kona yesu walu nganjini meji Twedi njima yepo umfwa milombwe Yuma zubu tenta patuke banulu nganjini meji Falanga zubu tenta nzambi tuke banulu nganjini meji Tupalu nganjini meji nzambi wabamoye Lunganyini meshi tumanya mwakula mabitu dinabi kubianza Lunganyini meshi tumanya mwakula mwala batulibase la maweja Lunganyini meshi tumanya mwakula mabatulibale la maweja Papa nibadi mwenye mamwetu Yesu wanyine mena mukalenga Yesu ayo Solomo wakalongo labantu walunganyini meshi
www.gazarima.fr